moi il est là-bas. Les bons nous sont au terrain, c'est l'homme qui a levé la qui a donné la main dimanche. Nandé le corps est bimé. Pour la moto a donné la main depuis dimanche, Fabien, pour ça que le roi. Pour les ans encore mort total et qu'on a. Les bons il y a baramo et des qui nous dit. Mais l'eau est déjà gonflé pour ce jour. Mais bon, on va bien dimanche. Mais l'eau que sur la qui s'appelle moto, elle met dimanche. Donc, normalement, on a clarté. Dimanche, on attend comme d'habitude, chaque dimanche. Comment on peut utiliser par même bien, on a un fleuve. On a un fleuve chaque dimanche. Bendi ya wapi? Ya Beltesco. Ya sala hakuna? Ya sa Jean Beltesco, a sala hakuna. Mais bakende aza chauffeur. Bakende qui qu'on a patron na ye, aza na mai, asana ya mai. Pour na Beltesco ya ma société marocaine. Dans baké dimanche wana, to comme vers 16h. Parce que moi quand tina na benga mobile na yeba, ba mati flip to na limité. Na benga au téléphone sonne, atika le yambati. Na tiki. To comme 20h mobile na zona, 21h mabi. Ata 22h akoya. 22h pas a été pongé yibinga. To comme vers 3h na sutka heure 3h. Yo mo baliti heure na bimiti na balabala. Na tata mobile a été 6h mobile a été appel té. Na bandi benga depuis 5h. Téléphone mobile il est 7h rien m'habité. Na mo fona koma na société, na taxi, na société. Quand on a commis, na monika batundele bazo yambanga banda, on dirait problème. Nga mona milobe ngabi soit c'est un accident pour nous. Maman ba yambinga anati ba 10 personnes, ba kotinati ba 10 personnes. Tana comme papa, mobana mazala. Mobana mayaki lobi dimanche na sala. Dimanche na mama na Congo awa batu basala raté. Mais ba on ba comment ko utiliser mobana chaque dimanche à côté de l'église. Quand token de fleuve, token de malou, token de boue. Mobile n'a pas lelo a été problème. Ote maman bayela ki biso nouvelle lobby mobile na dinaki na mai. Ape dinaki na mai ndengeni. Ote azaki na canon rapide na ba mindele ya la taki sauvetage te adindi. Ngabi ko dindango akoma ki papier pombwe to mu pepe yaki to canon rapide balukaki. Oh jusque là madame n'a pas tozui information clarté dit 14h to peso suite. Type la bandole la wana bazona te na film cousine na moi sala abi machanga bilamba mobaniza awa ba pesinga kutu pona ba onde ba compagnie ki na ndako ba fila ba pesinga na bana bo pantalon mobile ezawana polo alata ki ezawana téléphone ezawana donc ta na mona ko na mona ngulushi pona mutu aza chauffeur a patron ata akena masuwa akobimana akena clé de contact akena téléphone. Mais nous camion mobile a même qui bino moko bozongi nango téléphone et se retrouver kuna ndengi ti bazula ki nga taxi wana bozo bisena ndako patron na banga ibisa oh mama akolela te wana kutu premier jour na kutana na patron na kolo Beltesco te kolo société te abi mama zonga ndako mardi na tongo to question surtout réclamer droit pour la suite favorable exact. Bon, le bac, tu as ça la banquette, tu dis que tu as ça la banquette, mais jusque-là, tu as mon clarté. Ma doigt la famille, tu as la famille est coupée, il faut que tu aies maman, quand tu es télémaki, tu as dit que tu as plus de 50. Et qui t'a moi, ba toki na moi boki na ji ba yeba na likolo mama likolo ba to ba no gangeza la kate yende kolo mongabi na sali nini no le na mobana bino ba ko cha desordre mais mutu na bisa kufi to vanda kimia ba toki na wana famille pe ba tumusu bazo benda nga ba police pe bazo benda téléphone na ba yibi wana samu ba tindi kinga kuna kota boulevard to ni ko mono te kenda kuna musika bazule ki mobile na ngai na jeep kanino lufungula bande ko musu tozaka ko beta ko niata mama droit na biso na mboko eza bango baza ba étranger
Surtout ça va Congolais. Les policiers bazana pour nous protéger biso. Mais pas comme corrompu. Non non, on a fait mobile ko niata. Appareil ba yibi. Donc on appareil non ça la été. Na sengi pas mutu na chassim. L'homme na ça c'est mélange. Mama bino bozana pour kolobela biso. To voter ki bino pour kolobela biso tande to zonyo kwa. Mobile na keka on dirait sacrifice moko bon. Est-ce que mobile na apusa rapide kana rapide? Apusa mota yebele ngwa oye kolangwa. Yezaka chauffeur. Ba yako zwa kaya ki ni petit ka bango. Ya akumbaka patron na volant. Yo lobby asala na Beltesco. Ozo oyi place bureau direction générale la bango ezali. What? Grande poste. Ozo kitande to hôtel de ville. Beltesco zana ya maya. Maya bachela mama yimo. Ngana na monite na zana kipete. Bon fongoli pata. Dans ce qui s'est passé avant R papa Zui di Kama. Bango te kumba bengi bino ba vers bino ba informer bino. Moko mwasi. Ngande kutuna informer de famille. Kena uti musala kuna ndeko na bino ba lebe bindi na mai. Nga moko na tonga na lamuki na zui taxi na zui mama leki na ngatu keliki na yi. Bango ba bengi ngate. Tena mana ajo na tika ka. C'est un Benga ki wana. Akili na kota musala ta kile visite. On a compte à Moussala. Moussala est prévenu qu'il a bien appelé patron. Mais il y a un bâtiment de Moussala dans le monde. Il faut que Moussala respecte le patron. Quand le patron a bien dit, il y a la date d'image. Madame Zambé, quand on a l'image à payer, mais dans le toit, patron, il a bien dit Kaka. On sait où il y a Moussala dans la tentation. Si on peut dire dimanche, on était dans le motif. Mais c'est pas mis comment la présence est honorable. Pour Marambo, tous on va rêver dans beaucoup. Que bon voter notre bino, mais c'est pas une remercie honorable. C'est faire déplacer à Boya Koto pour se présenter à des Cameroun. Si on est bien à Zobunde la biso, pour n'avoir bénéfice non exact, à Zobunde la biso Koto pour matin à Soka. Pour tout le monde, tu as le belati. Pour vous, on peut se battre mais avec honorable, tu es bien Marambo comme matin à Soka. Ceci n'a pas fait Ali qui est bon. À l'époque, il y a des pour prise. Si vous priez, vous avez la facture, vous avez ça pour le mais je sais que on aura des amis. Donc, il y a on utiliser dans la famille des images. Je suis qui n'a combien de images pour qu'on m'a ouvrir attaque le CMO chez CRT bino moko de tout na misino que vous d'abord profit bango ba engagé na musala ba la bien de pesa ndenge nini makambo ngo to kende message ni fort pour pesa bandi to nyonso ba ko la na société message na pesa sala ni la voix du peuple c'est la voix de Dieu si vous battez belé bazo le bela pour na part na biso na yebeki nzamba kwa agir et puis regret ça ka faut différencier ça les étrangers na mwana mboka aba pays musubi so tambula na biso de to yebeki mwana mboka za na 30% ya raison après 70 ba okabula na étranger et prévenir que na Brazza ba bité ba maman ou bazali ba étranger ba violaki c'est comme biso comme de contraire étranger ndazo ba maman na mboka dans ce rang na public qui perd les soucis de ces années on aura dans la mboka sur la ba moi vraiment personnellement moi mais ça pour la chaîne na ngoloba to le va to côté na changement na mona changement on dit ma changement na problème vraiment surtout comme on tient suka na ozana obeta bravo na oye ba bito potable na changement donc ndeko comment ezaki nani ndeko comme il est Pablo da yeba nini na komba il est Pablo nini za komba il est Pablo poste ni sinzizi alors baki nge chef na bingi chef na mkomini chef nindi na komba aza kumuni aza ngasa 4% na question bon mais il est le message de force na kupesa bana ko tuba la bino kama polio awa na evolution so bona komina bungu ndio kuna bino pia pale la bei bali mingi sasa message de force na maman merci d'abord
oya kosala biso suivi na esika c'est parce que tomotaki moto ye victime jamais étranger akoki koya kosakana na kolo mboka eza lokola locataire jamais akoma kolo lopango ata asali 10 ans na lopango awa soki ayaki na biso akofikela azala toujours locataire jamais kolo moto étranger akoki koya kotortire mwana mboka ntina niveau oyo epesi biso mpasi kotala engambe mobali to perdre ye kaka boye lokola maseki esali trop c'est parce que ye nde azalaki papa na biso moko na biso yaya na biso azalaki nyonso ya biso mais tocomprendre te ndenge eyeli biso toremeseka nzambe me mama botika biso te bosunga biso soki tolobi mpona mbongo ekozala mpasi mais ndenge tovotaki bino toza na kondima toza mpe sûr ke likambo ekokoma ntina suka botika biso te solution ezali il faut kolakisa baétranger ke oyo basali aza mokolo mboka jamais bango bakoki kolekela biso ata bambongo na bango me biso tolakisaki toza kaka bakolo mboka bokundela biso vraiment yo oyibaki obundaki to oyaki koreklame oyo ezali droit na bino nayibaki te nabundi mpe te nasiliki mpe te me nayaki koreklame droit mpe na ndenge moko ya malamu mpona kokutana na moto oyo juridike na bango azobenga bapolisier juridique aza mpe congolais aza congolais bango nyonso baza bacongolais sikoyo moto oyo ndeko na bino bandaka komema oyo soi-disant ye nde moto ayebi nde biso ndeko na kufela aza ekolomi wana aza indien donc bacongolais na bacongolais bazokotela na bango ndeko oui bacongolais na bacongolaise oyo basalaka kuna bazokotela na bango indien donc bango nde bazobima vraiment liboso babombi indien bango babimi liboso et puis ntango nga nakendaki bazoyebisanga balobi ke ntango bakendaki na mai yango ntango basisi bamakambo yango bango bayebaki te ke motu oyo ya biso moto moko atikali na mai kaka indie wana oyo yamemaka nde aya koloba alobi ke moto na bino moko atikali na mai ye yo ntango olobi ke moto na bino moko atikali na mai epouta moto yango aza chauffeur na yo ye moto ayaki na yo yo na nsima ye liboso azomema ti aye na yo ti na port wana après bozwi cano rapide bokei me maintenant kozonga bozongi okotala te komona chauffeur aza te yo moko kaka ozwa motuka omata ozonga ndako na yo epuis ozongi mpe yo moko na motuka na vola nsima nango ntango oyo kokóma na ndako boyo kokóma bino nyonso ensemble na résidence na yo aloyebisi bango ke moto na bino moko atikali na mai kuna eza flou epuis na kati ya Betesco nalingi nayeba nani oyo amemaki bilamba na ye telefone aye kotika yango tie epa na bango et ils étaient au nombre de combien de personnes oyo bakendaki na bango ezoyebana eza na mama moko alobaka kotika bana na ye afuna te akolandela bango Kinshasa mpe akongo mokili ndenge amesana awa na commune ya Kumbu na avenue Zongo na honorable Christelle Vang aye kolela na ndeko na biso moko oyo akufaki asalaka na Betesco boyoki bandeko na ye bolandi mwasi na ye ndenge alobi bolanda sikoyo eyano ya honorable Christelle Vang face ya population de Fontaine ntango oyoki mama kolela ya mama oyoki bandeko baleli baleli ane ya réclamation baleli esabi ça va passer. Et puis, je pense qu'il y a un canal à CCTV. Moi, j'ai fait un numéro dans la tête. Nous, on a un qui va nous avoir et depuis à Benanga, la salle de la Ranzam, on va expliquer la salle de la Ranzam, il fallait nous dire depuis jour, on a comme ça, il y a quelque chose qui s'est passé, on a fait une montée, on a assisté à on a envoyé comme il eza pasi wana même soit tanga ini nzambe kwa mosi sana nzambe ndeko apesa makasi apesa pe famille papa ile makasi apesa pe bana na biso bato mosusu oyo pe toyebaki ete mais tonka toyoki tonka tomoni mama ke ekoki osalama te alors soki toza na raison eloko ya liboso il faut que mokato garde raison
toperdre raison te likambo ezomona ke biso nde toza na raison mpona tokimisa raison wana te ifo toyeba façon nini tose comporte e façon nini tomemela makambo etina suka ifo tozwa résultat ya bien toboyi te tokoloba ke oui papa iloba kokoloba na biso oui papa ilo asalaki accident devi normal oui ekoki mpe okoma mais façon oyo makambo ememeli yango nde biso tomoni bien te comment est ce que motu soki adindi bino nde foko ya koloba eza te bato biso tokoma oluka ye tokende kodécouvrir ke adindaki epuis bobombi bolobi te epuis bobengani biso tosala esala bacaractère moko biso tokomosuspecte makambo seke eza makambo eza ya kobombama donc maman nga naloba mingi te ndeka na bi nzambe apeso makasi na ye nayoki na mokie oyo expérience oyo nazwi ya kobundela bato ya koregle makambo ya bato nayebi mwa 2-3 porte oyo tokobeta mpo makambo esalama noki donc nga naosengaka kimia na famille namoni bandeko papa ilo namoni bango façon baza maîtrise bagarde ka maîtrise vanati na suka ensemble na baavocat omeka kocrée équipe moko makasi omeka kolandela makambo wana à travers la justice po place nde tokozwa elonga eza na maloba papa leki alobaki na retenir elo mwa makasi alobi ata monta moko te ata mbongo moko te kozongisela biso moto tozalaki tokokoka te moto akozongisela biso aza te mais likambo ekweli ekambo ekweli biso tozala makasi na mayele na sagesse ya kosala ke mémoire ya papa na biso oyo natali bafoto namoniki azalaki papa moko bien namoni bana namoniki azalaki papa moko responsable namoni bandeko na ye nde baolele babengi ye papa babi azalaki lokwa papa na biso mémoire na ye to elai na kimia ezala respecte mais eza mpasi komona ke mboka na biso moko atako tosalaki peut-être togangaki atako peut-être tomenasaki parce que oui toza na raison kobungisa moto ya monene eza pasi mais na comprendre te comment est-ce qu'il faut brutaliser pas policier il faut mema papa na kambi fungula parce que yo tuna kaka téléphone baboto là parce que yo tuna kaka nini ekomeli ndeko na ye wana eza makambo eza ba plainte il faut to porter ba plainte à part ba plainte wana mususu il faut ba plainte mususu concernant ba droit na yo en tant que oza citoyen ya mboka oza na likambo ekomeli il faut l'état na likambo ya baexpatrié combien de fois combien de fois na mboka na biso mo toza na valeur te il faut apesa na valeur na moto aza mopaya biso nsima mamanga nosengaka mpo kaka ozala mpe nsima o soki nga mpe nasafishe na makambo oboyebake nga mpe nakomi sible na bango me nga notika bango te mpo justice eza justice nzambe moto atiango na mokili faut toujours être du bon côté et le bon côté eza toujours luka toyeba nini ekomeli papa na biso papa ino na comment tosala po tobosana mémoire na ye te po toredorer l'image na mémoire donc merci beaucoup maman nzambe ape soki tokokutana certainement na bavoka na pokwa oyo peut-être na bapapa leki comme ça toyeba ndenge nini déjà na kota justice tokoyebana déjà makambo ayo comme ça bao pe bakoyoka cri wana batika biso te motika biso te po toyoki te masafuko na mboka osa soma mboka mais nde boyoki cri oyo biso topesi en tout cas yo lokwa moto ya liboso oyoki cri na biso okomeli biso bao pe bakoyoka en tout cas batika biso te état de droit tomona yango ata na ka na biso mpe tomona mpelaki réalité ete état de droit ye na mboka oyo tozoka baministre bazokangama tomona mpe bao bamindele bato ya babetesco un jour mpe tomona ata mondele moko oyo basomba mboka oyo akangami mpe nde tokondima mpena ke mboka oyo eza na changement merci honorable pasi na motema eloko basala ezala te papa bato babomi atiki mwasi atiki fama asungaa famille na ye mpona ndi kosufri biso bendiemo ya pampo biso mpona mboka na biso tokobaloka baesclave tokanga bango justice esala babwaki na flevi bafélix alobi ke makambo eza sute bakanga bendiana eza malamu to eza ntango ya kabila to eza ntango ya félix nde asala mosala na ye batongoli biso lokola
bazokwaka biso na camion na bango mboka na biso moko toloba te bakanga bendie wana bakanga bendie azobisa ngai te mama biso toza na likambo te totie mbongo anje balukila biso mutu yango mpe baluki so biso mo tokenda koluka na mai te mbe tozwaki ye te tokumisi nzambe mpo mama ye soki mama ayaki te mbe tolinga tomona solution te lokola mama ye tozwi solution bakanga